forme. RDC tozali koégorger, tozali représenter 65% ya ba minéraux nyonso stratégique. Nani aye kotia France mulunge na kati ya Afrique? Mutu aye kotia France mulunge na kati ya Afrique ezali Chine. Il ne peut se vivre. Dans cela ya Hippolyte Kana. Atikela bango laisser aller. Chinois les raya lobby français azo pillé kaka. Mais bakolo mabele bazo so elo côté. Biso to me mabango la distraction ya ba boutique. To banda ko tekela bango ba jouer, ba montre en bata, ba basket en bata. Pour business mais koto yo bazo teka ba minéraux, bazo teka ba coltan, bazo teka ba ira. Il est pas vivant. Faut-tu les rayer? À comprendre que ils ont un accord où ils ont mal signé. Ils ont un accord minier où intérêt à peuple congolais ils ont na quantité. Na place à kende na makambu na précipitation et sengeli koalile bakor wana ko bandela nyoso ase. Une paix se vivant. Mindele na propre intérêt na bango. Ayokana. Mwana douza. Omonaki plusieurs fois Chine na Russie bandaki kolekate. Mais dernièrement, le président chinois, Vladimir Poutine, a raté Bassalini. Macron a accueilli à l'outil Vladimir Poutine. Na idée na convaincre pour projet na bango ya balkanisation et réussir. Alors dit ekosimbate. RDC c'est le baïtit na biso. Ba minéraux wana ezakaka na SDT, ezakaka na Katanga te. Mais RDC mabele na ye nyonso ezali na ba minéraux moyen biso to perdre de contrôle ya RDC ezali qui ne peut se vivre. Biso to soutenir RDC tina sou yango mona ki facha ya ndi ambassadeur ya France na ya Chine. Ambassade ya France facha bende matoy. ezala mbala na ye ya su parce que à bientôt là soki kocontinue bongo biso na bino abue nani sikoyo abandaki koprepare lele bango terrain toloba te UDPS Agence nationale ya renseignement okamati de milliards chaque jour ezalaka bazwi rapport ya journée bamemi yango epai ya tata mokosi. Mais François Deya a s'imposa alobi désormais rapport oyo ekendaka mbala moko epai ya chef de l'état te elekanaka epai na nga UDPS viva. Et ce qui est plus grave ezali ke les rapports wana ezali kolekana epai na ye azali komipesa audace ya kofalsifier quelques rapports. Alors que baye kokanga la conversation na ye na président centrafricain UDPS viva tondera à ceux qui tondera bakangi la conversation na ye na président ya sika ya na obemina na cadre moko na kotanga kombo na ye tanga c'est là on teste la politique UDPS viva bakei bakenga kutana na mboso biso toza na posa majorité e bascule babavire oyo tosala na bino boyeba keno a bientôt la Tshisekedi ya kokanga biso mais ndenge eza boye il faut to changer badonné po toluka par tous les moyens to destituer bomonaki boyokaki na baréseaux sociaux j'ai donné Kaluba babengisaki ye na aner bake baentendre ye ezalaki na ndenge ya mabe te mais ezalaki par mesure d'enquête mais abimi soin et soif po bango nyonso baza sous écoute ya musadi ya Israël petit père UDPS viva
lelo pena matière eza. Ah, Banza, dis, Sopa. Sopa les alliés. Yoka. Ok. Fongola matoya yoka. Il passe à Bifa. Les Makei va solliciter Bosso Kodia. Bosso Ayebisi Bango. VH Nanga. Naza na temps ya kotrahir lisusu patrie nanga te. Naza lisusu na temps ya kotrahir président de la République te. Tokomi na temps to se rattraper, tokomi na temps to effacer quand même ba erreur na biso ya passé, to tokota na histoire. Il est best viva. Confiance oyo c'est pas moyen trahir yo basali déclaration. Qu'est-ce qui s'est passé? Batouana basali tellement malin. Eza na ba réunion mususu babandaki okende kosala yango epa baati peuple. Donc, réunion ya Sénat évaluation ya union sacrée. Yalaki na ndenga mabete. Siko réunion na bango oyo ya complicité ya coup d'état, bakei basali yango na poule malebo. Ça accord ya baati lukwebo. Le baye ko signaler baati alobi bobimisa bango alime. Bakendaki epa ya sénateur moko. Basali déjà bureau na bango en cas ya coup d'état. Sikoyo awa esengeli boyeba batu wana basaba na banani. Tolo bate. Banza. Ebisaka bango que non. Il de pèse ezali machine ya politique. Omoni papa. Mwana salaka bambeba papa bomaka moto. Mais mukolo oyo boyoka papa aussi décision. Na bandoko nyonso. Na ba papa kulutu na ba papa leki. Alobi mwana oyo seke to rateye. Tochaya libala. Alekisi. Yeba keno mwana wana dia salima. Mabe. Po parent aboyaka mwana. Il ne passe viva. Film bandarate salini. L'heure du dia tumbayo kibongo keno masolo na biso est réversé. Mwana mai tula mwisi yasa. Alongwe na scène. Lobi na butu alongwe. Siko alongwe ndengani. Kwa yebi keno eindeni. L'heure balongwe na hôtel ya baati lukobo parce que azalaki contre l'idée na bango. Bakei Nandaku ya André Kamita Yonga azali sénateur ya FCC. Kosala sikoyo bureau na bango ya Assemblée nationale. Donc ya Sénat. Après coup d'état ya Fati. Totanga bakombo te totanga te. Tanga. Tozana monsieur Célestin Bikanji. Ngolo Edouard. Bijou Boya mwasi ya Evariste Bochard. Sami Badiba. Oye pena ekomi kindo. On trahir biso na opposition. Olandi Kabila. Fati Mutema mawazonga na kati ya pa. Bapesiona poste. Donc ma démission sera na sokande basaki déjà na kabana. Mutazuwa bamela pe mai. Assemblée nationale non. Sénateur. Donc ba sénat o baki na kati. Mwana ya Olivier Kamitaki oya mwasi. Yepe na ka. Na katobolenya. Il est bien serviva. Matata Mponyo na ka. Idi Akilimani. Na partir mutu déjà d'addition munduki. Na l'état mutu wana déjà abobi. Tant que mutu wana abareyo. Kamata Bible. Tiango na nuna mal. Longola makambu ya kimeme. Poso ya meme longola ya. Yesu pa betaki bazna tempelo. La telabiso sikoyo poso ya lion. Mutu nyonso azali site na kati. Il ne peut se vivre.
Moumoua Oumourama UDPS Viva Yango momoni keno ekomeli bango ngai lobi batangi bakombo na bango carte ezalaki Evariste Moshaba comme président du Sénat Sami Badi Banga comme vice-président du Sénat mais ozalaki déjà wana ozalaki ni de 55 sénateurs leur babengi procureur général alobi nga naza côté ya makambo ya justice makambo wana na ebandeli nasuka nayebi yango nga nazosala mosala na nga mais au contraire eza dossier moko ya balibane boyokaki balobi monsieur Abed Karim monsieur Hassan un certain temps babandaki kofinancer ba Adolf wana eza rapport ya États-Unis d'Amérique alors ezalaki prévu balandela bato nyonso wana barépondre na baacte na bango nani oyo bapesaki mission ya suivi mpe kolandela bato wana ya pain victoire ezali François de meti lelo eske toyebaka suite nango te afina dossier wana intention na ye ezalaki nini eza na plusieurs DG oyo kaka ya sikoyo badg ebele baza na kati ya masolo oyo bato ebele baza na kati ya masolo oyo UDPS viva me bayebake no place na bango ezali bulo yo ozanga responsable bachaine basali baformation ya baaner de sorte baenvoyir bafrontière baenvoyir baport me bato oyo basala formation ya aner na kati ya parti ti lelo baza wa musala na ye ezalaki nini pourquoi bato wana bafinaki bango UDPS viva va-t-il aye kocomprendre mutu ya aner yo kende nanu liba oyo ya parti zongela nanu maso bakamati Jean-Claude Bukasa wana azali garde ya papa Tshisekedi wa Mungu ezala na 20 mai na 2011 ezala na 2008 la papa Tshisekedi azongaka tipu wana azalaka na nsima na ye makimaki nanu na exil na niveau ya Canada donc ayebi makambo ya matière ya renseignement na sécurité na ndenge moko ya kosala ye mutu sikoyo a remplacé François de UDPS viva pourquoi d'ailleurs alobi que non akosamba devant ANR parce que par rapport ye asa likolo ya ANR il faut sikoyo asamba liboso ya chef de l'UDPS viva sikoyo banda kala wana oalertaki te mpo na nini UDPS viva mutu aya lisusu koalerte yango na vie balobaka yekola kosala ta bolamu ata mabe eza ebele me bolamu ekolaka te amisitango fort oyo tobandaki lere moko kofika ntongo mikito lere ayoki masolo wana aalerte faci yebake no mutu boye bazosala ku plan na bango eza bo UDPS viva nazochite na bapropos ya Paul Kagame oyeki Kagame alobi oyo tokoselese faire te biso toza pays moke moto akoya kotumbola biso mpe tokoaplike ozowela yo na nani risi akotika ye risi akowanga na ye omoni na temps ya Hippolyte baport ebele ezalaki mingi na batanzanie na bakenya elekeli na Uganda Rwanda ekoti na niveau ya est yango koremarke ke no eza babituka mosusu awa na Kisasa ekomi na luteme na est eza deja UDPS viva parce que Hippolyte Kanamba atikelaki bato wana balese ale bapiye ndenge bayi omoni makambo ya port de banana kanda ebandi nde wana port de banana oyo fatiaki ekodepose pierre wana eza suka na port ekotombola ekonomi na ndenge moko ya liboma
mpo bamituka babiloko ebele na place ekendaka na Kenya na Mombasa o na Tanzanie na Rwanda na Uganda ekobanda koyambana moko bukula tina mwanda lere ekokota wana bana boko ekoya aktivité ekosonga jeune akozala mouvement bongo ekobanda kotambola siko batali mbongo oyo ebandaki kokota epa na bango baeshuwaka te basali nini général na bango ya suka oyo batielaki motema mokolo wana mbuma na zo baminito bagei okutana na mari misa azala na lufu yebe idepesa fifa toloba te topanza te omoni Rwanda amesanaka ndenge nini ozana camarade na yo moko boye chaque jour adetaka yoka akomi na baassurance alobi ye kutaka so na botolie musuni nabetaka yande mokolo mosusu aye kaka boya beta chani osimbie na lokolo na se bato baololaka te basali nini ifetke okweyisi ye bitumba wana ekosila te dossier toza nango awa awa sikoyo yoka place tokobeta bango tindodika toloba te akokufa ebele nayoki bampuku moko na bampese moko bazoloba o Uganda akokaki kopesa biso mbongo wana te procès wana esali plus de 16 ans inepesa bifa RDC to Kabila asalaka ni mais lelo grâce ya Faci na plainte baportaki na ce pays Rwanda lobby apesi ayebisi aprevoir biso 325 millions de dollars américains et puis eza nanu tranche ya liboso inepesa bifa et puis basimbi ya litoi mokolo okokomplote contre RDC yebake nokobanda na subalterne soldat likili ya Uganda ti na chef d'état major dino tu bokokota na liste noire ya États-Unis na union euro inepesa bifa makambo ya RDC toyoka tali bata akufi kuna soki akufi ekozala na mutu na di sikoyo Rwanda alingaki asimbisa Uganda tushu ayebike na kati ya rapport ya Mapping na kati ya rapport ya ONU apozaki bacrime contre l'humanité inepesa bifa sikotonke bapozaki bacrime contre l'humanité l'heure de la vérité a sonné inepesa bifa nani akofongolisa enquête ezali CPI yango bomonaki CPI alandi Faci tina niveau ya Ethiopie inepesa bifa Rwanda akomi kolenga ozolela yo nana mutu apesaki yo makasi politika na akamata tous les minduki alongoli yango na kinga kati Faci alobi yo obloke minduki nyonso ya mboka etaso na yo ezali nini eloko ya liboso Faci asala Rwanda na minute oyo azoyeba te akobandela wa po toyebisi bango deja soki bameki biso mpe tozali prende sikoyo na minute oyo bagrande puissance nyonso économique nsima ya RDC po bayebi keno soki eyibi na RDC bango mpe bakoperdre il faut baprotéger baintérêt na bango na kati ya République démocratique yango sikoyo yoki communauté internationale politique ekomi elengi beta biloko di conférence ya évaluation ya accord ya Addis Abeba bapays nyonso concerné il faut basa soki oyete soki eyo nde tre sikoyo batindelaki Rwanda invitation Rwanda alobi akoya traite na ye wana ezali Rwanda politique ekomi ele Faci libanda kati mpe bango nyonso tu baziki ndodika ngai na bino lobi très bien merci une minute une minute quand mtoto pata une minute Boso UDPS viva Boso koya mais eloko na nina examine example UDPS ezaya biso moko eya bongo te alobaki ke ntango oyaka na UDPS oyaka na moto UDPS bapesaka polo te mbongo te na volonté na biso bato wana bazokota bareunion butu moi
yango nalobaki ke ntango bato bazobima tozobela nano baleli te bakolela tokokutana lo Mbosso kodia osauve pays Mbosso kodia abolobi ok Mbosso kodia abolobi merci de malobi 6 Mbosso la présidence mbote vraiment na bayenyo surtout au bazana sima ya chef d'État quinoise et quinois jeunesse congolaise union fait la force unité nationale nous sommes surtout derrière chef de l'État omoni ndoki belela banguna ya Congo déjà bakoyi il politique kanambe interdire retour au pays donc na mboka tous ko songa te parce que asali makambu ya mabe na kati ya pays de Nonza c'est très donc soutenir fumu ya bola mokonzi ya mboka na wasenga na commune mobimba ya Kinshasa tolongwa na distraction parce que c'était moment ya ko distraire moment ya ko multiplier vigilance moment ya mise likolo ya ba mise tolandela tous les mouvements na bango nde baza wana baza ko trembler na agitation ya munene olandi bino moko bayati likwebo po balingaki bakele trouble mais apesi bango kindobika quelques sénateurs po baza cité plus de 55 noms complicité ya coup d'état Célestin Mbala Moussese chef état-major ye pesa na complicité po ya ye na kati ya makambo wana donc ye mokonzi ya mboka bientôt tosala recensement général biométrique élection salama na 2020 la dissolution est dans la dissolution ezoya to diriger mboka na ba secrétaire généraux de Konangai ya ba cameraman il faut que matongo na bosanité Moïse ya Congo la politique donc un grand caméraman boni top Africa donc toujours vraiment parce que baninga c'est la info partout dans le monde comme vraiment avant donc moment comme au gouvernement unité l'équipe surtout Mukongo Muluba Mungala Muswayi Lingande Konayo tribalisme et la musique la biso unité autour ya mokonzi ya mboka bana batatu libumba ngandashika chitolo kabela kamwanga Congo central mobimba na bosanité tchela boma mwanda mbanzangungu kasangulu tous les bakimbangistes au passant na église octoctoctombre na kamba na Jérusalem na Congo central nzambe vraiment abatela matondo mingi papa Fumu Kimbangu prophète ya nzambe prophète vraiment ya kolo vraiment au vraiment alobaki na 1951 avant indépendance yango yo esalami vraiment fachi ezali elaka ya nzambe aza na mission na kati ya mboka oyo quelques pays ya Europe po bayaki na tentative ya ko-balkaniser Congo complicité na batutu rwandais batutu burundais batutu ougandais batutu Tanzanie batutu burundais mpona bango maoma finish donc c'est fini abukia na lingala vraiment Ouajik na Chiluba donc makambo tozali na nzela mai ya Kasai yango ebandi musala moya matanga musala awa ebandi lac Mukamba ebandi musala Mupopa village natal ya mokonzi ya mboka territoire ya Tilenge yango ebandi musala na bosani te Mbushimai mobimba na linga bino makasi Mbuya Julu cash bipemba dibini donc vraiment ça vraiment beaucoup bénisha nganza ndesha nganza ndesha dibumba bino tu dibaya Sumbula Louisa donc vraiment bomoko yakoma yauma Guadolite Sidi Ubangili Sala bomoko pour le Congo Kinshasa Est Mobimba Kadu toujours du territoire ya Walungu donc Kinshasa liste multiplier vigilance diaspora nous surtout unité bomoko aux alliés pays de nos ancêtres pour batikela biso ya bango complot na bango ça déjà libanda bakolonga biso te oyo atangisi makila Congo comme na ye mukwata numéro na ngai sur WhatsApp oyo alingi tosolola pe échanger mpona mboka Congo
moi le succès ça bien pour la XN pour la énergie numéro nangai please 243 97 360 50 14 sur WhatsApp bengangai ngapena bengayo tosonula Congolais ya père et de mère de bengangai élection et kozala mais après élection identification nationale ressassement général biométrique donc moko bayeba nani rwandais nani congolais nani étranger après identification de tous les étrangers surtout les expatriés les chinois les indiens les indo-pakistanais pour financer les forces négatives donc on va créer séparation terrain dans le pays ya Congo et Simbité bamindele basangani bango pour la mboka oyo Congo ba soulever intérêt na bango kanambe ba intérêt lié aya na mboka kala mingi awa te ba kofongola ba enquête ya crime contre l'humanité crime de guerre massacre ya Makobola sangani massacre ya peuple ya Sud Kivu na territoire ya Fizi bakize Moïse Nyarugabo azali rwandais époque azalaki gouverneur de la province de Sud Kivu donc vraiment ngai na bino lobby boni vraiment oza na mutema vraiment Nzambe kamita okombola biso libala eroya mutuka eroya voyage pe eroya dans les camboza na suka te pe les bandelités tout au Zongo donc grande génération à génération monsieur pas pesina na kolo ya ko rassembler surtout asala na nzela azali jeune garçon ndenge moko na bino papa na ngai maman na ngai merci de botomboli ngai merci vraiment de bo prier pour na Fati bo prier pour na ngai fe en tout cas vraiment na boki ma bino te ada na kominani nazalaka na bino na komiki sapona matagoma en tout cas nalinga bino mingi bye à bientôt et ciao.